En place, repos. Musique, garde à vous. Place, pause. Gardez-vous. Pour les saluts. Salut. En vous. Équipe porte-étendard, à vous l'exercice. Marche. Compagnie d'honneur, à gauche, gauche. Pour le préparatif du défilé d'honneur, musique. Donc nous allons voir, suivant la suite du programme. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewului! Embazi! Bilongo bya kolo ye! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese oka kiese kwe. Chai oka chai kwe. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Lelo le 8 mars eza fete ya ba maman na mokili mobimba. Ba maman Lelo tozo koloba misala nionso ba tata basalaka ba mama mpe basalaka yango. Pesa bango lokumu ya koleka experience musee na biso ya Nkamba misala nionso ezalaki na musee ba tata kaka te na ba mama mpe. Ba mama aza kosala pe baza kosala te. Misala nyonso na musee hein? Oh beton bazali, oh ba maçon bazali, misala nyonso peinture baza kosala. Lelo oyo ba mama faut tokumisaka bango so bakomi na date na bango lokola mokolo ya lelo. Batata oye! Tobetela bamama maboko na misala yango. Batata bosepeli mpe bosepeli te. Bolobaka lisusu te ke ah, soki ngai te, soki ngai te. Bamama mpe bazali. Bazali mpe bazali te. Na misala nyonso mpe misala nyonso te. Tokumisaka bango bamama. Yango nalobi makambo ya mingi ezali te. Tika ete batata bobetela bamama maboko. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Tata mpe Molimo Santo na lotomo ya mama presidente general mama Rose Lukisimba Makiese nde tozwi liloba. Nzambe ya biso papa Simon Kimbangu Kiangani Tata Molimo Mosantu, totondi yo botondi na ndenge obateli biso banda 8 mars 2021 tokomi na 8 mars 2022. Tosepeli mingi na ndenge okoti na mitema ya bakonzi na biso mpo ete bakoka kotombola mokolo oyo kolakisa lokumu ya mama mpe misala na ye, pamba te soki ye te mbele mwasi mpe ayebani te. Esepelisaki yo malgre mama asalaki mbeba, kasi ozongisa ye na motema na yo mpe okoka kozongisela ye lokumu. Tata tika ete okumisama. Na yango papa ya kosenga ezali, kasi nanu tosengi te, oyebi nini toza na yango posa. Toye kozongisa alliance mpo obakisa lisusu makambo mosusu oyo ezangi biso mpe kobongisa biso oyo tozali na yango mposa. Kimia ezali na maboko na yo. Pesa biso kimia na kati na mabota, na kati na ba famille, na kati na mpe na kati na mokili mpo kimia ezali te papa. Pasi ezali kuna. Victime ya pasi ya guerre, ba epidemie pasi ya ndenge na ndenge ezalaka epai ya mama. Bongisela biso Nkolo na biso pona te libondeli ya mama ezali libondeli ya motuya epai na yo Nkolo Nzambe. Toye epai na yo papa, talela biso likambo ya este, otala pasi ya mwasi na kati na mokili mobimba. Nzambe na biso, pesa biso mpe bozui mpo tokoka kokokisa posa oyo ozali na yango. Soki osengi to repondre positivement, mpo soki to repondre yo negativement, yo soki osepeli te biso pasi. Kotonga Yelusalemi, pesa biso bozui. Pambola mabota na biso, kobanda balongani na biso, bana na biso, bandeko na biso, Papa tika topambolama. Lokumu mpe nkembo ezonga epai na yo na kombo ya Tata Mwana Molimo Santu. Toyei pamba te na toyei ko renouveler alliance nde nde toyei na yango mpo ete ekoka kokanisela biso na mikolo mikoya. Tosilisi na kombo ya Tata Mwana Molimo Santu. Amen. Tosengi boye epai ya Nzambe na biso. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi oyo bino bolobi. Tosali mpe alliance. Ba mama oyo bosalaka tomonaka tosalaka programme ya ba mama ntango nyonso ekendaka liboso me bapapa ntango bazalaki Bazalaki kosepela mingi mpo na bamama na ntina ya misala. E lelo oyo mpe tozosepela mingi na ntina ya misala, lakisi ke ndakisa ya mama Muilu. Bongo bie bongo te? Batata mpe batikaka bino te. Na ntango misala ezosalama, batata mpe bapesaka maboko. Bino mpe bopesaka ba tata maboko, toyebi nionso. Exemple, likambo ya Lutendele ekomi mosika. Nga soki nasengaki yango po ba papa abandaki misala wana na Lutendele. Na tango wana ezalaki president Mobutu. Akendaki kotala Lutendele. Ye mpe epesaki ye mposa nde asalaki nsele. Bangombe, basoso, biloko nyonso. Na Lutendele lelo ozali kobunda makasi. Niveau oyo tokomi na yango eza susu ya se te kasi ya likolo. Bosepeli be bosepeli te? Mutu nionso ake kuna aza kokamwa. Oyo mosala ya ba mama kaka? Ya ba mama kaka. Makanisi ya papa ezalaki nini? Ba soso, ba ntaba, meme, mabata, ba ngombe. Sikoyo bobandi kotia nionso ebandi kokota kuna. Na ba ntaba oyo babotaka miliki. Na ba ngombe wana ekozala kuna. Ezalaki programme ya papa Mfuma Longo. Bokoka be bokoka te? Bokosala be bokosala te? Mbongo ezali? Bafongola mpo na batata mpe tofongola batata balobi tofongolela bino. Nini boza nango deja bato ezali eh? Eh. Bokomona yango ata maloba elakisi ke eza na bango na motema. Kuna na Moanda deja baza kobongisa bisika. Ah. Boya koyeba mama bakosala eh. Ah. Oui, loba moke bamama mpe misala nyonso basalaka yango babandi na na lutendele ok ah. Kesi nyonso ya loboko ya mama eh? Oui, bango bakodegrene te soki batata bakodegrene eh. Bon na nionso esalami mokolo ya leo topesi merci na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Totonda maloba ya Nzambe na biso na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tusa na manima wakengisa sumu leo vya kalepi unazola kwangisi mwane mwanda velela amen. Luenda ke motem pokwa tozali awa batata bobiki te.